Cancelé, bonne Zimelanga, il va présenter ma couloir au basalik au niveau de la population. Ils avaient comme ça la passe. Tala Batongo, Batomabe, Bango Oyo. Bon, dans le reportage, il y a Pascaline Tchungi. Papa, yebisebiso yo zali nani. Ayo wiko na lo balaka fakati. Na la kokoti na jeno kwa ba. E bango soki ba tipi o ba ye na jama banga yo sani. Soka mi banga to ki na jama banga. Tala, bango nga zo bozo mona ba vandi awa mi bale ba zo lo balo ba boye. Bazali ba kulu na munene oyo baza. Bango kaka mi yibi, bango kaka ba kriminel. Bango kaka ba kulu na kuna na quartier Badara. Na komini yantele. Ba tipi o mi bale bozo mona. Kaka na bitumba nenge ba mesana ko bundaka bundaka na ba veni sans rancune sans likambuku te yeba na rate ko bundana bango boye ba sudokaka boye unité d'intervention ya groupe mobile ya commandant junior bozo mona ba kota na kata bitumba na bango ba baniko commandant na bango banoko oyo ba continuer bitumba na bango na veni bukanga lokola commandant junior ye pas ali jeune lokola bango azam parate akota ke kaka na masao na bango pe achaka lisu likoya lisu na ba garçon ya boye ya ba miyibi ya ba kuluna akota pe ko kanga mibale o boye okayi moko komanda junior nenge alubaki na mikro na biso ya info direct. Intervention, bazola la te, bazo senje la boutou pe moi, mais ko kamwa pe ya pasi, bazata na biro morote. Soki bocheli bango souciati moko awa, e sana ki toko, pona bango bazana pona ko kengela, na population na biloko na bango. Biso info direct, tolobi. Ezali pasi, batwebele ba ebiso ozali na triomphal, ba chauffeur ba matira mingi ba vitre, po ba miyibi, ba tele makawana na nina osaranate, soka yibi, akiti na kati ya kanivo, hormon na insulte. Botala ba oyo ba zikaki po ba tumaki bango ba kotili ba pine ya moto le de côté moyen ba bimezalite ko kamwa ba ibaki sac na ba passeport na $2000 Kinshasa makambu tola na reportage oyo ya rite vous vuna fiston boko e salamaki mokolo a mercredi na ba 20h awa na Kinshasa yoka eloko oyo papa mama soki ozali na cœur sensible kotala na oba image oyo te po ba oyo nyoso ba lekaka na pene pene ya stade de martyr na triomphal ba oyo bazana somo na yango ba yebi atazali na mutuka soka komikaka awa ke bazoka reflexe tikala matisa ba vitre po miyibi o bazalaka awa soka yibi ba kitakaka na terrasse ezalaka awa soka koteli awa akobima kuna donc c'est à dire esi ozangie melelo oyo mokolo ya mercredi na ba 20h mama moko atelemaki awa sak na ye bien $2000 na kati na ba passeport il faut voyager. Miibi batimbela ye, bonzi melangayi, ba benda ye mbongo, kokamwa esala pasi. Mkasi batu yango bakota na se, babandiko kende, miibi pe balingela bango bulu. Ba misusu, batema na kwa oyo, ba misusu na kwa wana. Bambila ba ye, ba beta gaz, baboko bima, ba bitete, batoyo foko lingela bango bulu. Batumba ba pine na ba essence, ba buaka le de kote, batuma ele sila. Abima boye moto, amikufeli na kati. Tiba sekuriste ba ye, babimisa korne romoni boye, baziki deja, esali pasi. Yango, soko zalaka muyibi, tika ki muyibi polo bilobi, okosuka neti bango. Population pe, botika ko se faire justice. Soki bo moni bakaya boye, bobe ngakaka batu, boko tatana kati, boka ngabango, bobe mabango na ki de droit poko tumba batu boye, mibeko ya mboka. Et puis qui s'y info direct était Ikaka, Kinshasa Makambo. Rubrique à foule courageuse, les lots foule nani, to foule grand artiste. Sera décoré, soba télé monsieur Anana décoration na ye, au Kansapena Ezayo et l'aura changé zate. Les lots aye ko foule man info direct, bola na reportage oyo. Pa oyo, bayebi elongi oyo, bayebi combo na ye MC décor. Ndenge bozali komo na ye boye. Azali grand artiste ya kosakanate. Ndenge bozali komo na ye boye. Azali na ye licencié na Académie de Beaux-Arts te. Mais, soki akanisika noko na bango. Asimbi babiloko na ye. Degré ako bandako dekoreye ko kamwa. Atako amona yo kala. Mais soki imagine yo.
ako beta yo dada na nenga osakana te tala sikoyo azuka image ka ya Wilson asimbi sikoyo mabiloko na ye tala nenga zali ko beta Wilson menenga zali pe boye grand chanteur na nenga nkunga kutoya na ote abule sikoyo simo kimbangu na cadre ya koeba ko pesa lisusu longonya na mokonzi ya mboka nenga lingaki ke journée na ye eza la journée férié pe payé tala nenga ondo beta simo kimbangu tala oyo okansa kutuye e bongo sikoyo so kanisi chéri na ye ya kala tika na yo ako décoré kole ya kutu nenge chéri na koma kilelo akoma ko kam sabatu afanda kaka awa na foyer o ezali na matonge awa azali kutu chege place olala ya ntina kwandi me mama na décorateur tokosenga na bandeko ebele sokio ezali na mama koki na yo taba to encadrer bango oyo jeune moko boye courage akanza kito kwa décora kwa keba lobi lobi akosala pe mbongo mbongo pe sali loko jeune garçon o MC Azana mama na ideologie yoka siko nenga ye marapé boka na kizo ye boni mama mama boka sasini ero parangili ye sala bakuna na sele boka sasini ale notre dame de limbala kuna ndena bombe boka sasini ale parte gane sasa matete kuna na limete boka sasini ale tribunal kala mwe sala bakuna na sosa boka sasini ah piniki ngale me sala bakuna na bombe boka sasini sasa de makala fuma ye sala bakuna sele ma boka sasini wenta sele ma ube Sutai kumana bumbu, no mana te. Kala na bumbu, kuto bali kuto muzo. Boga sasini, baka saba mazo e kumana ngoya kawewa. Boga sasini, kidi, kidi, kado, kidi. Nenga zali boy, bocha epoa.